Tembesili chaîne moko kaka ekaki masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonner na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emami sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite beta kaka Edo Kaungu TV na YouTube okupe sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonner na chaîne yelengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya Yangandeko. Orobi Buhari mixato te, mixano te. Waro be yomo. Vraiment. Makambo. Mwana moso ya sala makambo na kisasa wa. Vedi makambo. Orobi makambo pro moni makambo. Oh super go. Ojuya Olukaka okosu. Bana na lona bananga. Oh eza bokoko awa so na posa lamba tina buki. Obukia. Lubalu baranga ipe yango. Yango wa. Oyibo so na kanini. So to kwa baloke kusulu banda. Oyo mutozo. Tokisa mwana ndenge kusana. Ni kwa ngeke kuna na mpango. Nanga wana sima. Mama ngana cheka na bakantini bona sima kuna boy. Biloko oyo eyali bokoko. Vedire na mindera bako cha biloko oyo basali yango na basavon. Biso nde twari mabuka na toko mona ka biloko na biso ya boy. Po to sela ka yango tolingi to bebe marajo bale. Okibimbango na pharmacie. Oyo za bio. Bio. Lokola mese bio. Écoute. Twali bien. Twali bien. Mona nanga ya yakiti. Ngaye sekwe kotika ya ngai ayei na fosi bisiyo ya Jacques Zake ko ngaye peti na ngai ali na terrain mais yo zero yebisa lelo sala makambo ya ebele atongeli ngai baba biloko yo bana ya bakashi wana te kore atina kombo na ngai asimbi ndako mosusu kuna na kote ya kinkore kuna akotia asiti na ye ya mwa mizima bato bayi kuna ba meri balai sepe kolala balali na bango nzambe na nguya sikoyo nzambe lokola wana ya kikore wana ina proze wana te soki akemiki kako ya wana sali aloko na ebolo na ya telemisi yango esala mama sikoyo na ina problem mwana mama yo za sota problem yo poto bana mayele ngana botiki zenge na muto likolo nzambe yo bota kutumi barenga ina yalika kana moko yo wana za kasi yango nzambe apamboli ete mama nzambe yo kinga ima mpo moko wana soka yaliki makamu malamu te na ngaki na suka wapi ungo suka wapi ngai kaka na kota ka moko sikoyo na yeye pai na yo po makamu ngai na yo to yebani soki likambo yali na fami na ngai pe na kotika tete moto mosusu ayeba yango to moto mosusu asavourer vraiment akotsa milimo na koya epai na yo mpo wali na eloko ya kitoko awa wali na mbuma ya kitoko awa sikoyo mbuma wana nalingi yango epai na ngai na libota na ngai ebota bana esala baetape tori ya mbuma wana po mwana na ngai Zake kuna na mpoto ali na ba problème sérieux na mosi na ye tala bana babana na kina Zake wana bayaki bana mike
ti wana te mosi wana apesa bambuma akopia bambuma te akobota te nalona paipai na kata mbuma nyonso ya paipai na bwaka mwana ya mwasi mwana oyanga ya mwasi mwana ya mwasi wana ngai na boyi na ngai nayebisisaki ngai nabi ngai moko nayebi mwana ya kamarade na ngai oyebi ye ngai nasololi na jake jake mpe ayebi eloko te ayebaki eloko te nini te ndenge na ye yawa ayebi mpe eloko te miteke merera ye oyebi biso na babulu te ngai nalobi te kotika mwana mobali oyo ndenge wana te ali na mbongo ali na nyonso ngai na bota be ye moko wana sikoyo ye soki akufi tata na ye akufi atika ngai na mwana moke héritage wana topesi yake ipoto ye akobota te soki akufi wana vedi ngai mpe nakufi famille ali lisusu te oui naboyi yango te mais oyebi yango bien mama répertoire mikanda ntango okotaka osiniaka nde na ngai osinia na gite en réalité so na bina loba lelo eza mbongo ndako oyo fofuta apa na ngai nalobi yango bongo pourquoi omoni lupango oyo tozaka bana 4 toza a 3 oyo bomonaka mais papa aza na mwana na ye mosusu abotaka na mama mosusu oui aza ndeko na biso kipekapeka papa aza na mwana na ye mosusu oyo aza mpe héritier komoni aza na niveau parcellaire te naboyi te soki na ye eza mpona nini ntango tozwaka bambongo ya fin du mois epe balocataire tosangisa yango apres tokaboli so tokaboli toyebi ke somme ebimi boye tokaboli naboyi te nayoka sabino fardo te ngai nangi naloba boye omoni mbongo nyonso oyo opesa pa gi emonanaka te topesa mpe nyonso te yango lelo botikala na bandambo me mbongo ndako $20 désormais dès aujourd'hui kofuta mbongo échanger bondo futa supa gite bondo futa pa na ngai omoi na bano papa mbiso aboti nakoloba ka ngande mutu mutu ezo raisonner ka ngande mutu na oyeba valeur ya bandeko mal pa biso tozi ba locataire so yana biso loba ne mingi te nga mabe na ngaka pona na salama pona koloba yo bito pesa mbongo pano te ndeko no soki yana soki leki na libumu ndeno kwa mutu atia soki farine na kaloba era ko ya awa ya to pesa mbongo te atia suba kelele ma chérie ba finga mbali na lobi abengisa leki na ye wana vandisi ye soki gi wana vandisi gi ye moko avandi ayebi soki ko pesa ka sumbongo na maboko agite pona ko éviter pas problème darling vraiment na comme si nzambe parce que nazelaki mokolo nzambe vraiment zwa lokumu na kokete na longwa na tika porte ndako nanga na ya kopesa rapport ya makambo agi j'espère azan ndeko no oyebi bien koleka biso po biso toyebi moi moki donc na mokuse pona za mokuse gi akotanga awa na ba commissionnaire dia ebisanga ke yaza héritier lopango na boite mais mutonga na sinane ba papier eza yo en plus na sepela mingi ko solo anayo parce que ozaka na compréhension on comprend biso ba locataire sur 4 bien 5 locataires toza awa so ba lobi ke bazaka l'aise vis-à-vis na gise ke bakosi na komi même na bimi na za mal à l'aise na sima na yebite so likambi ko koya parce que leki na nga ona otoloba ya loba na ya landa tata mwasi na nga ndeko papa banda ko loba mingi azape matata adifo makamsu gi asala kangam na boma moto pona za mukolo ozoyoka soki eza boye bandaka loloba na nga kete mama répertoire mbongo ndako ko futa soupa leki na nga te ko pesa pa na nga sans problème nga so na pesa gi mbongo parce que lobake ya darling a lobi pesa mbongo et puis erreur obino bo sala ko pesa ke mbongo ndambu asingi bo pesa mo $20 ozo pesa mo oyebi kala ndanga tina église donc moi c'est na ya ekomba ali ekomba oyo alingi wana toyebi bango bato balonge seme bafrançais basesisela bapatati c'est tout ça mama moi je vais moi ngalabi yo je vais awa te awa je vais aviawa boni boyeko yo na poto tikala kana poto na badodine bo vana na badodine nenge wana bavanda bango na badodine sikoyo ngai namonaki boye uri akende kobeta miso ye moko ari mpe na courage wana te po trop logique trop word aza word nakende musika te mwana na ngai ali wana
Ai na bongo na ye. Moto ya bongo ali moninga na yote. Moto bongo moninga na yote Nzambe. Aka moninga bongo soki na talisi yo ba super mwana wana yeli ngai. Mama yeli kata moko te. Nga moninga na mama. Bokiro ko kuma bokiro na ngai te. Oyo dikambo aboye pe ko boya te. Nzambe. Nzambe Yesu ko lokola ali trop logique, ali trop ordinaire. Ali chéri. Aza patati patata. Ako patata. Ali mwana ya poto ya soro ti. Ya ba logique wana. Okay. Ali na adusika wana abota bana ngai na mona ba koko na ngai. Ngai na mona bana ya mona na ngai ekosa ngai mama. Abi mapati ye oyo nazolo bana so ide ono zo ide bo moto. Po mwana ya ngai semaine moko kaza deja na zeli. Nzambe osala esika bwaka kawana. Azwi moto ya mabanga bimisi yango na mokili. Bimisi yango na mokili mama et puis ezala mosolo. Manjoli nzonzolo na boyi mapati na ngai ye mwana mwasi mama okomi na elongi ya poto oza na Afrique na elongi ya poto boye ngai na tuna yo ngako parfum okongo nango nini Yves Saint Laurent bien nini Eve wana ubi wana. Eve. Nzambe ngapo ngena za. Ya kwa mangai ne yango. Ninga mwenga mama azefisa. Mama azefisa. Ana posa ko yoka solo ninga te. Ani ninga wana te. Tele mi wi. Papa mama ka peta bazo ndiko pa barrière. La pesa gimbo wa defa ndambu. Mtu ya bela ya kwa. Ya gimbo de panga la soa ndaya. Combien de fois? C'est la fin du mois. Combien de fois ya barrière mingo sala. Motema duku. Mutali boso le oli kuvanza locataire à l'aise leki na opena mutali boso aya kopinga tuna bonga facture à courant na ya mai meto mona facture il était ça il faut so biso to ko lo bateso ko lo bipa kia ofika na mama na oui mama na droite na droite zombonga facture ya mai na courant oza na droite oza na droite moni ya no ndavanda alobi boza na ide yo mbongo mai ya courant ya nda to pesa kayo te oza loko te ni fingela imo yo kana bisa yo malédiqué yo na beka nani naloba na yo na beka nani ye kutu ko sala te tula ya na nga alo bani ya no se tula ko wele na lobo ko tu on discuter no oyo kana nga akuko discuter na te akuka ngai te boko bino banani ngolo ngana okokoki ngana okokao ngana okokayo ngana okokayo na oui ebi baleka nda oui ye bi baleka nda ye ba futa nda ye na lobi vanda ye puku pese kali bumulo kali gorodo finga kali bumu zala pe mayele zala mutu yo pesa mayele mayele yo zo simbanga ozala pesa simbanga omona avec na mosengo te yo keba lo pango ezala me papa yo te mama na ngai pango ezala bino me papa ya bino omoni te mpona darline te mesi nakangisa yo moi respect moke na pesa mpona ndenge oyoki n'importe quoi voyou na indigène oyo mama la lesi me pourquoi mama pourquoi la lesi awa bokomi kitsa pona ete erikili mobimba héritier kaka ye héritier osoma kiti na vino ata kiti ko yo soma mama limbinga boye bolole boye likambo ni yango oza bolole penza yo kare oza bolole kare yo tala lokomi yo le batizaka na malilewa so bofuti mbongo ko na considérer bino ko bofuti te c'est moi l'héritier héritier mo pe simba yo te héritier on se bazala ye bisa papier auto signer na yo contrat de bail auto sala na yo soko yeli biso bando pesa mo moi ça solo yone mobala solo kimpuka yone mobala solo obanga yana otobanga bale mpate obala malongo asa edika fi yena biso contrat de bail oui na ko sipo sakane la yo moi si mo mbanda no bato ba 65 ans 70 ans moi ça t'a pour la niveau na ngaya mibala batata na ko yo benga bato ba mosapana lobola mosapana lobola babi mosapana lobola impole mona mosengo na biso omona mosengo na ngata ko na yo yo ndo mundele bingari yolela moko boye
papa botako na erreur nakuta gene mobali bazwi malanguisaka na gene iyolela mobali tikolanda ye mama tikolanda ye zoba mobali tikolanda ye mama tolanda bongo te kende kuna na porte na biso longa na porte na biso toala na porte na yaya ta mwasi onga asakana bale debi n'importe quoi waliboma ngabi est-ce que mobali penda azalaka walokuta yo nayebi leki nanga bien nayebi ndeko nanga bien oza bakuete bakolinga yo te nabeteli etolo tamu nasakana na nameleli yo mbondo longo akende naloba loba nyama bibisi oliboma te oyo omimata na tele bakoyaya patete moto ebougebikotula otala mpe mbala olinga koza mwasi kitoko andeko na ngai mais ata nga so nangi moto fami mosusu nakobima na gite ngai nakobima omikita tie yango ofinga bino bomba pema na yo mama nayebi ndeko na ngai yano valer osisi anoko pepe valer yango soka ye azomaltraite bino azobuka bino babike Maman répète on a son assis au solide déjà. Mais pas si moi on tient ma colo. Est-ce que j'ai place au côté? Okomi omondo silima yeli. Mokoni nazo petisa yo. Luke sika oyo ko bolisa téléphone. Omona quel général balonga. Outo sani na uta tela nga option. Outo sani na uta tela nga WhatsApp. Obandi kolela. Olingo la sala fetite. Yeba dignité ba somba ngote. Crédibilité basomba yango te bamerita yango ozomona soki bino baloba moto epesa ya confiance moto azobanga ata mutu te do ye ndenge aza bongo apart nzambe na moi moto abanga yaka makuango ezonka te awa kisasa kulia oh là tu vois moi maintenant tu me donnes raison il a fallu avoir nanga flat parce que courage qui va démarrer groupe maintenant sans information tout ça oui celle belle femme hein okanga yongi na itina telefone akanga yete mpona nini bafoto yo ngai pe na yali na yango ti ebotinda ka yango ya mubimba wana kilo mwasi kitoko kasi na Croatie maboko réalité vous êtes à Croatie une détente d'une semaine mwasi kitoko mabota mona ile ndio bari ya nde mwasi ya bota oka kitoko ya libala. Oui. Bon. Papa oui. Ngai nari mama na kuikutika yo. Te nari mama. Wari mono na ngai pe na bota yo. Be eloko moko bedie wari liso moko. Soki ba tobori liso yo. Moko wana na komona lisusu te. Papa. Toki pai to jonge pai. Kutara mwasi na yo ndingo era ye uruva ye mama. Namoni yo soki okuvirero. Motari te oya kuchwa biloko na yo te. Papa na ngai ayaki te. Ngai moko na ye ritie to eritiere. Ari tempe ngai na lingi eloko wana eyera yo te. To preparaka to bongisa. Mpo yo pe okende pe atite. Ngai nari na mwana moko alia wana sima wa mwana mwasi moko kitoko. Sukumoni yo kusipira ye.
mwana wana ali mwana ya ndako vedire mwana yo bien éduqué bien étui donc nakendaki na sori epai na mama na ye na kada RSS pe mwana yango nasipelaka na ye na kada RSS naliki mama na ye tosololi wana te natalisi ye makambo na bi tala mama wana lokola mama moboti alobi mama melanga yali problème te boza na ye na projet tali na projet te projet il y a un problème entre vous. Il y a comme côté kasi projet yali pour na yo par rapport par rapport à quoi hein je ne comprends pas maman ndio baninga basala kayo ko sala te hein soko yini nditu yali awa osali vina yo boti mwana na yo mokwa mo sina ya mpoto akoyeba papa kengwako yoko ele nyoso maneti yali pe yali mabe maneti wana ifolongwa kapo omona kama kama mususu oyo nano mona te osala makamu mususu oyo nano yo sala te eza OK maman OK Nabimi bien habillé merci avec les kitens de jupe là vraiment bien habillé parce que tu portes avec les kitens de jupe omoni yo soko zalaki manzoli nzonzolo te soko zalaki manzoli nzonzolo te kamati nanga pati mwana na uti poto ya zo komasa ba tellement na moni yo kote basala kimi ozalaka te ta wazo sala kimi yo kimi soko zalaki motakile yo to subale wana mwana ne logique azo toka ba flat ayeli mamene 30 pièces à super wax tala niveau mbongo yo wa Maman. Mais Nathalie position maman ata ko soka na ko soke mwana maman to se bomoni ma pateza kamadi ndo yo pena okopeta ma patipelo wa mabete omonde zana lokwa ali na zana ni mbula za mtu cold lokwa ngaza na mtu sese ya bwiko sakana to za yana na matu respect osakana ngate pesa mbalo ana obete dada ni ti obete dada na nini muto utala poto ya osolane no ndeni français nos allons inga yebo de français aza déjà na tu yo ba nini ya mami na sepeli na tibana ngakimya na zuli bala mo elamba lokabo ko bela da rim bonga mena be arim te poa te yo message au moins ndenge za na mapati ndenge za le mikolo nyonso mama mona ndeni mbisi ya mai mama nazana somo na yo mama ana uzanga kwa batero batelema na ninyo ya bwe kokota vina mate tozo ko na kindoto kanga ngai kongola ngale tuni so mama amono ndeni yango na tu mama ngala tuni yo tete yana ndina kaka mais batapoto pe batubegela télé batapoto balinga bwe mama moi je sais moi français wana moi français obeta so français mo ba dada yo bien mutia wesh ya wesh boloba na sepeli ndego ya na France ndego ye na France loba ndetse na baba mbango na fatana tabenda tani ko bando badaki je suis content de te voir moi ravi on a pas lobby na hein yo biso le kindumba zana lobande to loba ravi de te voir à chanter amanga toko ba français ana pena nga kokota nga na dete pena français te po mene français da rang mo da maternelle français da maternelle eza maternelle ana nga kokota nga na eza paternelle mama eza paternelle omoni posa na nga ezalaki ye moko ba pati alobi te na zo arlene mais yokana na fo sepela ntango na vandi sui Nathalie te Naomi na Luton akolaka kimia si on appelle ça Arlene mutaza mobulu tango kene kona non maman si je comprends tu veux assez que naluka mosi awa na Kinshasa pona botana ye lokola yoko kukate ngai moko na ruteri yoko komona na yo pasi te totemi na avenue to na motuka na yo obengi tantine yaka yo kosala yango te ngai moko na saleli yo yango bon maman faisons ceci s'il te plaît. Dans la vie, il y a des projets. Kasi bo kimwa sese ningi era kaka po otuyo oboti na ye mwana mponga ifuna mona bon maman je pense que ça sont des projets à long terme laissez-moi d'abord réaliser onayaki kosala et par après nous allons voir ça maman donc nayaki pona koluka mwana te s'il vous plaît maman nayaki koluka mwana te
makambo nakosalela yo yali mama nyonso oyo amoni mwana na ye na difficulté akoki kosalela ye mpe nakosalela yo makambo moko yali te bakomona to yali mobali oyo ya solosolo epesi yo lokumu eloko nokoboya wana j'ai dit tu es ma maman, tu m'as proposé quelque chose. C'est à moi de réfléchir. Maman, est-ce que tu peux me laisser d'abord réaliser ma communauté comme ça là? Non, tu réaliser wana déjà au sombi après on a déjà construit. Oui, c'est déjà construit. Oyo na kosalela yo yali oyo koluka na facilité oyo koluka ngo na difficulté mais oyo osali wani yali na facilité oyo koluka ngo na difficulté. Chaque chose se fait avec le temps. Laissez-moi le temps, je vais voir quand est-ce que na laissez yo le temps mbure ko kende problème ezati zakari mwana na kuresepete yo oyo bite ningo ali boye ba spermatozoïde na bino ba mibali elembaka. Maman, quand Nzambe a ça qui biso libala yema, pourquoi zo retenir biso? Au moment où on peut ça biso mona, il sait comment lui peut renforcer ça. Il est un dieu de tout. Mais dessin. Ayebisa yote te makambo na lobi ali lokuta po kiminga ina yango. Maman, moi je viens là-bas, on connaît beaucoup de choses. Oyo ya zene yali différent na ya mpaka. Ya zene okobota mwana pe ya malunga ya mpaka wana mwana soki kibita ko makitengi na yebisaka yo na ko répéter. Ngam na ko apprendre. Ngai ndenge yali boye yoka. Na ko apprendre makambo wana. Te ngai na yona na bota mali boso. Bien sûr. Ngai moto na bota yote. Bien sûr maman. Bon, na lui pe il était. Je sais très bien. Vu les études faites, Naza na capacité à kotalisa yo tout ce que tu veux dire. Moi, non, c'est pas la science, maman. Bon, et là, on est au boya wana to jwa moi so au chat. Si au moninga au moni bilemo ya science na nzoto. Si ko yo ko boya wana ngapi na vana kana na mpoto te. Mais là qui a monté maman, je suis venu faire autre chose. Te. Ngai siko na lobi na yo to kosala ndenge wana. Wali mwana ngai okondima makambo na yo. Na ri na susi na yo. Okotia wa mutima na yo akoyiba te. Usali makambo na ndenge ya kurizi. Est-ce qu'on met la main à Pio? Reste calme. Dis-toi, j'ai dit quelque chose à mon fils. Il va faire. Eh, Mambo Salata Karine Manessa so ba yebise Mambo Stepela. Karine Manessa ndenga za wana yebi comportement na ngai. Oya bana na ngai na bota kizengi contre liboma yo kosa na kate. Makambo twanyaka vela tsoe. Oya bitanga nini te oya bubuya communauté na munyoko e. Elokote. Afia kitempoani. Yeba kapete kitempoani. Esa ngana yebisa bat na panda yo tonko za Mongol. Na sina lobang. Yo to yoka na yesu batuke mama ngada Mongol. Mongol ambinga bwazalaka. E boki tinga mama mkobo ya zala. Boki tinga pa mkobo. Mongol yo so bato bino za Mongol ba to comprendre. Te yo peto ba mi Mongol ko pa ngani ngape kizengi batu ba ko pa ba ondima ba te pa kizenga mkobo za. Yo Mongol ye popi. Donc ça le popi maman. Yo. Yo te Mongol yende. Yo moko de Mongol maman boti ba oboti kizengi na oyo. Ba lo ba to ba kizenga popi. Moni poke za kitoko. Yo kota ko mitala la tete o mo la tende yo ndeza bana ko ba ko mo le Arline. Pour de que no mo le. Soigne nanu kozwa libala mama. Yo mtu tata ya. Yo bandeza. Tika ndisema ke yabuye ba ba fi yango. Nganga mingi lokola yebisinga bomba linga sango. O mwana yo na ima kamna. Mwana kishasa. Ngayo ndeza bena za mayele nyonso na place. Opese mamona beso dada tuzima nyonso kitoko tofati makamba. Bon, soka ye la taliputa. Eh mama, yo yedit. Na koto lo pene dada ya yo. Mema pateza motema malamu pona na lobike na koko savourer ngai mokote. Foto sa savourer biso mi bali sa savourer. Mama na mugala na ngeke. Na ema pateza ba longwa kuna. Telo kwa popi mubo kwa mongoli mubo. Eh mama na mbinga na za mongol. Telo kwa ba mango batika ba yao na mosque oloba. Mais sola za lokwa bandinga. Moi ce kitoko po bakanisa yelinga kitoko alinge asa savourer bo savourer te sa savourer donc mi bale nango. Mama François no boye bango. Ezala kaka te za français de maman. Biso to tanga na premier primaire to siko pe na premier primaire. Où est le mal? Na ibo no français. Ya on peut ba no koti biso ka classe mo ba. Yo zana maloba kitoko kwa lobi azwa yo. Yo ya bu ezala kana stade. Kwa ya ba yo mwanga tanga nya kwa banga tanga epe bituma tuma no vana se. Epe nini? Epe bisumba de pesa tanga. Bo tanga ba ko tanga biso ba kasu mo ya ba. Yo mwanga tanga na kasa ba na zana kande yo ba ko na kasa ba. Me ngana zo tanga epe mato. Yo sa ba eza classe à niveau côté. Premier to tanga ba classe à basse classe.
Première piste on a pas. Bamba te bana kopanza. Yo sala calme. Kimia na yo ekosunga yo kozala na libala. Ma patela bina kazo pesa nga despair. Ngayo. Nalata sipera nenini. Ya yena tangwa sa kombi nongo. Lero nalata ko liso ya lelo. Yuna bekesa tinde ko sipera. Yuna bekesa tinde ingratitude moi c'est pas toi pour malade super. Maintenant est-ce qu'on mocha muno. Mais na te ko na malade na yo. Keba no malade ko ta mandekize. Anto bebe mabina ko ke papa ma pati na lobi mudo ba pona yo. Bolo bani yo. Yeso yo. Bolo bani. Yoka, bolo bani hote mama. Ama. Ye wo bolo bani ye no kabelo 500. Ah au kabelo 500 frère mama. Kabelo 500. Bolo bani hote. De ko zo libala po mema yo hein. Hein? Ogere ko bana kikoni. Ko bana kikoni. Sanoki. Oh, eza lupango na biso. Eza lupango na biso mpona ebikaka makambo la stand by. Sanoki parce que t'as c'est l'argent. Na yebi ozobanga. On a banga. Na patron. Christian. Sala noki ko umisa ngate pado. Toto. Bonjour biso kuna nyoso. Coco. Bonjour cancer. Na yeti. Yo ebikaka ba condition. Nazaki na mwa babulo ebele mwa bapako nanga. Yamoni mbongo lupango. Ayemona kipate pona yebi yo. Oza yaya moko oyeba ko raisonner. Ata na yete obomba mbongo nanga. Eza problème te. Because Yaya. est-ce que nzoko tango ba bomi ka siko il faut zala na po papa. Oyo pesa ngeza ba fardeau. Eza ba charge. Ya ko bomba yo moyebi famille ndenge ezala kita mate kenda ke zongaki. Ko bomba mbongo ezaka risque. Mbongo to misa na moi au pour locataire na mususu wana aza manevre pour nofuta. Sibo bimisa yeti. C'est Abel Simon. Avec Simon. Kotongeza pasi. Non, so to sala boye eza mabe. Biso to kuti bomengo tate sa tongi to moi pasi na ngote. To yebaka pasa baninga. Kasi pasa papa te. Non, to ngai na yebi pasi ofutela te. Pona kuta da batongi ko futela pasi ata loso longa ke futela na kokate. Mbongo oto kangisaki na part na yo na bomba ki 200 $. Nga na zwaki lo kwa 280 pour daluana esaki na moi problème sala ki efungwa maki hein. Il fallait qu'on ait un maçon. Basumba bakayas. Non, oye binga na koko sauté. 80 ya likolo ezaki ba misala. Ezaki ba misala parce que eza danger moi na koyeko kota na kati na vide wana koti pe na kati ya libulu na dal to koyeba teza ngambu. Ya darling. Oyebi kenga na futela. Ponga ndengeza boyibayang nga azana Lausanne. Yemele profit de Lausanne. Déjà zo déranger nga pona mbonga ndako. Oui, mais qu'il y a des qui sont compréhension. Il y a pas de compréhension. Non, on a expliqué qui est qui. Ah, parce que conjoncture en boka pour locataire. Biso to zela mo ba locataire, to zela salaire à fin du mois té. Salaire coûte à fin du mois na compagnie pour moi na ba pesa une explication. Donc on se fait explication exactement comprendre ka ba finele mbongo. Te donc locataire. Awa, so bo melisa ba locataire mabele. Nde place bozo. Bozo pe bango mutu makasi. Locataire a mon mbote. Na yebi. À part kaka o na zui manœuvre na moi oyo. A pesa une explication za ka ya malade. Qui peut capter mon ngai o bakisela ngai o tata tonga awa atonga awa amona pasi darling tala yaya papa tonga nga no to salate kasiti yebi alobaka ngo amona pasi ko tongeza pasi to salate to kuta déjà tant to botam to kuti da manda ko telemi pianga desala ngai super oli ezali ya kolia yo moninga na lamba na kolamba ndenge nini mona leo na kimi la kabino leo na kimi la kabino na kolamba pona na mwana te na bala te na kolamba na nini bakewa kene ko te abona ndako na bango na zero na pesa baza kene ko tala bango Arlino bi ko gentité o sombi bina liba o tie boudin o melina tikri nga na telemi opesi ngai te obona openza yosi za petit la mise on a libanda pour maman fingo te mais on pas comprendre
Et vous tapez un bras sur le bas pour la gestion. Oui, moi, non. Yo ba koza mbongo te mais lobi obima kiti. Lobo bimi pensa. O ba koza ngimbo ndeka to bima na yo to bimi mo $50 na kati ya sac ezanga te. Lobi na kenda kutala na saisi moi ça César. Ben on a kenda kutala ba. Ok, problème te na yebi ke to abasi nga na sele mbongo na nga po na zo problème mais yo koza na kesi nous en mbongo parce que moi sinon so azala na kesi na ye abomba. Ay ya lobaka muchopo lini nyo. Na bien $940 na posa na vraiment eza urgent. Na zone selo na 2 jours. Posa ngo sibisa na mbongo kamala. Mais yo défrappé pas na ngati. Yo so défisinga mbongo nga na yo comme ça on réciproque. Yo kwa nika nyonso na vie ngo comme ça on réciproque. To yo pesa nga pe kuna pensa. Arlene. Oh. Na muninga na yo mais yo so si problème no surtout que tu mi bali no ba bengo mbango express ngani na koma lokwa nde libongo na yo na koma lokwa mto bomisa mbongo na banki na yo te olinga na zala na zala na support ko kapo to banda to abamiki mais so to banda na kimukolo bike mkomsunga ko sinyo nsambe muchopo matanga na si o sinyenga $10 o senga na orgueil o na orgueil no senga bonga yo mutasike pana nga yo mutaleksa nga yo tolonga bilamba nyonso se moto asika nde moto ayeba te ke o Arline aza na tatouage ya te mais nga nayebi yo bande tisko yo mpe bizwa mikoki so nasengi yo mbongo na bino tokabelanga mpasi na kabela yo oloba nini ke nini yango toyebani $30 toke kope na mona na mo bakolonga tama 30 yozwanga ni mama na vie faut reconnaissance oluka $30 kopa $30 kokete yo kota na ndako na bino no zwelanga $30 yo na zela no ke ko pa to keno ba lie ba meliso emba opeso mbongo yeba ni te menga mitu na posa $30 bebe mikolo azolia makasi bebe OK problème ite merci na ba beaucoup la famille yeba kezali kelemba kama na to bumate zaka na mulangi to ke kopo nga na ke kopi te na posa mbongo siko nga bikota ndako zombo yeba ngo nga ba $10 non ke na wapi tika ikufelite tika ikufelite to ke kopi pardon tika kopi na yo ke ko lia mela sepela so ke ko swana piscine ke so piscine so ke na flat ofana na ndako malili vana ta na ndako malili nga ke oluka $30 ba oluka ba pemota na kopi peso na luki $30 na biti ke okabela na bi $900 na 2 jours na pesa yo ese lo te mama defisa ko mbongo a ozongisaka a defisa ki nga mbongo na zongisaki ablobi na nga moko na tika abitika ya mbongo na yo petit na bele ka kala zati okana ndako yo maliza mafuta euro mbongo ngabo Sebo epwani. Na oke makambo mo babenga mbao. Tamwe loko omela te. Eloko omela kwata. Yo atamwe loko omela. Obi leo na sambeli makasi. Na isi nzambe na ngai alonga na mulimo makandi. Omwe leo na sambeli makasi na isi nzambe na ngai na Saint Esprit. Ngai senga binzela na okende ata mutanga betanga libaku na oloba te. Tande na kutena o. Simanda mukeko. Ndina apprécier. Non. OK, apprécier ngani. Na ke papier vient na ngamo na benga kie parce que na un problème mo bifana futa mai na courant. Ndina iseke nga bia pesa ngamo quelque chose na okezwa $30 kana mo. Konesila ngaka ka Louisombala. OK, supa na ye. Na ke pa na été okanga koma Louisombala. Ah moni. Wana c'est mon vieux. C'est mbongo ngo no okezwa combien? $30 kama. $30. Pour $30 ebela moi boye. Ovanda na auto kitisa motema vraiment. Hein? Bosa na mambo ya $30 wana. Kanda na kiti. $30 eza mbongo. Moi na vendre des ates na vraiment apprécié. $30 eza mbongo te. $30 eza mbongo yo mona mbongo te mais eza mbongo. Ah, soki mutazana mbongo mona $30 eloko te. Bosa na mambo $30. Vanda tozota mo eloko. Tozwa petanga bosola ngana. Bosko no vanda na vandi mais siko faut yeba. Une pour la route.
Mais ambi on avant go. Eh on a komi lango tenga na moi sino tete komi mulango mo te. Ça va. Mucho. Eh ngali na ngaboite loba non te pandi na vandi boy est-ce opesa $30. So la vendre si vraiment pour na ebitina. Vous comprenez? $20, $30 c'est le côté. Nga na obaksa 20 il colle pesi 50. Nga na pour ça to kende fête. Vous faites auto kenanga. Balobaki couple. Oui biti ba peki invitation couple. Nga mona puni zambi. Babo manga oni. Nga ko mwasi te. Nga ko likombe. Invitation couple. Nzamba lala te. Muchopi pa zolega. Ah to ke no fête. Siko na ofuta yo. Yo ka ndanga na ebati. So pesa $50 na zwi. Après mbongo mususu $50 mtu a fête. Mama pona magamba fête. Nga mona olatisa obiloko ko banda na makolo. Til kolo na olatisa. Kasi on ngina ke malembe te oletanga ofutinga esumbo. Na ofuta. Pesa ngana 50 choka so lobina ngana. Na makambo ke. Oyo zana bambongo pourquoi so la bien te. Ah na ibisa yo ko landa kate. Ba la paresse se trompe. Ah, ozonyango. Te pesa no 50 na simba non. Na chilo matabisi. Oh 50 kasi opesa so 50 mususu ya fete. Na yango na pesa na franc na linga $. Polinga omoni franc congolais. Eza ya mboka na biso. Polinga yango. Omwana yango mona ka nga tika. Kasi te $50 na freza 100,000. Na peko 100,000. Toke fete le lote. Tokende kasi na zana na mbongo ya réserve te yako diso kangi nini pite. 100,000. Siko elamba isenga gunga ngamu. Elamba combien? Ndisi fete ya soirée te hein. Ndisi na rosoma ndisi robe $100 na somi lelo makofuna me mana cruise. Ça va? Oh ils elamba na saki nani. Bon suki chérie. Na opesi nga bilamba siko mutu pe ngalati. Parce que moni suki ba benda ngaka ba salinga moi elo mo banane mo na mutu et ça vraiment kitoko. Bonde suki ko ça. Ça sera $20 parce que pour dépasser belé. Taka na tamukie. Na lela yo por na ebiso na ko kufa pona. Ko mende ko lebisa ngati ko linga ngama. Na ebisa ga yo ye bagati. Oh mbongo ko tieto musu. Obi $20 kasi. Oh $20. Maman chérie. C'est tout ça. Obanga bati. Non kasi. Obanga bati te. Yo na mwasi te bina solo wana. Na saka na mwasi te muchopi na saka na mwasi te. Si na yiko luko sulobi mbandeza te. Oh tala. Oza mwasi oya zanga mbanda. Mais to dokuta na tina ndo memona place moi kitoko restaurant na lie na meli na langwe. Bona ndako bando yati. Nanda ko apa no. Na lipo na bino ba musu na lebisa bango te. Yo koti na ndako na ngamba mo. Na kota lokwa kimoyibi. Yo. Obanga. Toki na biso na po. Oza vitesse makasi ngali ngambala sana. Token. Wana mbongo musuto omela. Toki yo subanga ni. Toki. Ah muchopi na ngai. Yesu mucho. Ye baba. Nazolanda usima. Yes. Ate zela. Zela. Tela ngaza na saba jete na mbongo. Tena santi bongo. Na koko maliboma. Na moni ki ozwinga vraiment. On a kimeli mbongo te. Ozwinga yi. Bato bazeli na fin du mois bafuta ba menga na ozo chaque jour. No bisu chéri, faut pesa nga subu. Ozwinga yi. Toki. Vraiment, contrairement à ce qu'on nous disait là-bas au Congo, il y a trop de complications. Bon, les choses s'est bien passées à un moment. Donc, Kanda qui vient, notre affaire foncière, tout ça, nous avons bien. Vraiment, on a sommi le Pangouana en bon et du fort. D'ailleurs, je me disais non. Mon grand projet était à ce que nous avons une grande école ici au Congo. Donc, on a Zozonga, comme il y a encore des maisons en cimetière à côté. Je verrai ce qui est beaucoup de maisons, parce que comme le faisait à la large, même à 2 ou 3 niveaux, et contenir école maternelle et primaire, Maman Pati. Donc, tant on a Ozonga, l'année prochaine pour y parler. Pati, complexe scolaire, Maman Pati Miranga. Abréviation, on a complexe scolaire PM.
Ah, oh, c'est une bonne chose, c'est une bonne chose. D'accord, ça s'écrit toujours comme ça. Pas combien on l'a et par contre, bah, abrégé. L'essentiel, complexe abrégé, nous le lobby. Abrégé, on a un combo. Je dis, abrégé, on a un complexe scolaire, maman. Eh, bébé. Maman. Eh, mon chéri, bara. Eh, bon. Tac. Maman. Manda nana. Moto wewe unajibisa kile telefoni. Ah, d'accord, d'accord. Mettez-vous, maman, mettez-vous s'il vous plaît. Merci. Maman, autour de toi, vous avez quelque chose. Ndako nayo. Vraiment. Esiko fani yayo, mobali nayo. Bon. Tirez là, d'accord, d'accord. Pas de problème. Ça va? Tu viens directement de la maison? J'espère que ma maman t'a tout dit. Je pense que oui. Vraiment, voilà. À chanter mon aïe. Je te dirais une chose, en fait, bon, tu es jolie, tu es belle. Merci. Mais dès mon enfance, j'en sais des fois que je ne supporte pas. Il faut quand même dire parce que bientôt là, tu seras ma femme, comme celui qui est ma maman. J'aime en fait une fille qui s'habille avec toute modestie. Hein? Donc, bon, je sais que c'est la première fois. Bon, tu dois le savoir que un jour, au moment si à mon tour, donc il faut ça un peu découvrir le corps. Bon, veuillez m'excuser ce que blessé parce que. Non, blessé la tête, blessé la pointe. Donc tu dois me préparer à ça. Vraiment, vraiment. J'espère que ta maman Ebisakio, tu vas déjà prendre ton temps de te préparer. Peut-être maman Ebisakio, comment est-ce que je vois les choses. Bon, bon c'est pas du tout grave, c'est pas du tout grave. Hein? Bon, tu m'entends un peu. Donne-moi. Non, comment dire au yé benga timba mo bimelinga kabo. Non, yo ebike lelo za mukula fete. Na moni ngami no ne loko te. Soto kende ngala. Lo samedi. Kasina yiko zwa oti. Bo fete on ero yo. Fete koma ya moyi pour couvre za na mboka. Pour toto sa maloba ya chef de l'état. Vous comprenez? Obinga buli na ebika fete za la butu. Donc fete ba jongo comment on dit moyi? Fete za moyi, ti 21h to kati. Ngonde fete ba fete comment on dit moyi? Mama. Yo za mwana kini balobi misuga. Fete commune moyi pona nini? Non. 21h to kati. OK. Bongama. OK, na comprendre. Ah OK, na bosani. C'est bon. Loko eza bongo fete za mo yo kende kasi yo bongama olata ko sokolo lati kitoko ngape na bongami babenda ngamo suki parce que na opese ngambo nga sukiti. Oui. Basa nga suki. Ya una kamwe na moni yo bongami te. Te suki ba planter na bongeza na kitoko. Ba obenda nga kaka osanga mo pomme mobu. Ya problème te. Kasi yo bongi ba bongi surtout kende mama wana. Okena tata yo ke ko lata ka ti sokolo ko bongisa ba veste. Ça déjà bien. Nandine. Non, là c'est déjà non kende bo. Ça va bien. Ko tikana ba vantir ko yo ko ke feti bena bo ka lambo kana yebela yo ke ka feti bo. Yo moti mo chaussure na makolo na ndeo. Yango kola. Kola ta mo yango yo. Yo ko ti chaussure ni kola ta mo yango. Balobi fondation. Kolanda likolo te fondation. Base. Atikana ba vantir ko. Fondation même otonga ndako ebike fondation elia ka bele. Na boy te fondation mena niveau. Oh ezelo ko makasi. Ah ya pe. Oyo ezelo ko makasi. Omoni ba sirakala sokoza na Weston. Mbabe ngoni? Weston. Weston. Voilà. Siko Weston.
na wasto na yo mutu na sepeli na hotel pourquoi lobisanga boy ba mona mwasi kitoko be tala nga na obeta minimo na obeta sersi na mutu abali kuta hotel mate so ba mona nga na yo boy yo ezaki lelo te kilelo na boy na nga na beti ba mona makolo oh te so nga Zaire makolo nde na beti ba mona makolo kozo nga Zaire boy kilelo ngo boy to so nga na Zaire boy ela te liboy te fondation eza base yo kato benda na te nga na lingaka na ke feti ba moni mwasi kitoko alati kitoko nana batoyo komona nga bote nana nzoto komona elamba bote nana batoyo omoni nga ni na bo nayebi ya totali nayebi batoyo yanga sikole na latele o robe na latele o robe na tie na talon na babendi nga siko pomme bamona siko mobala ona koti na yango moni na dépenser mpona chérie obiki na lingako nayebi nalingako makasi siko elateli onde ebebisi makasi tozonga na Zaire boye na fete esimba te yo kende kochange nga nalata robe rapide ata oye kokuta nga mona kobenda pomme nana baleki na ngai bajofi ungenda bakobenda nga pomme bango na salon jofi ungenda leki na nga za na salon leki na nga landinga akobenda okaka abendi nga pomme mo bipo tokeka fete ya moi nalingi fete na bato nyonso bakoti na maria koti bamoni siko nga na oto batelaka wepa ngana lingana brasa ngo surprise te o teni des sport te o bor ba dimanche o mezate ngana kina changer mbam noya kende ngana ozela yo okay chérie na lela yo boy yo yeba te na ngapini na lingi yo oza en première position lettre A amour kende ke ko changer ke changer chérie beta Koko. Oui. Yaka yo. Eza nani yo? Bimawa. Oh bisot na kobo. Yo. Joana bolbaki bolka facture. Facture yango yo. Ya mai na ko. Mwambali. Ozo kwani. Ye abalongole na charge wana ozo kwani. Kasi yaka na te. Begi. Mais faut tout le monde une facture, nous sommes dans le papier d'ambouillet. Bon, facture. C'est le nanda, c'est le aussi même encore. Nanda, c'est le. Oh. Les factures, il y a combien de yo zongi c'est là quand tu la facture, yo zongi c'est là ay la facture mobile ba registre déjà tindaka. Ça la facture, mais ça en papier ou quoi? Bien. Et puis, voilà le thème. Ok, madame, ma bonne pète. Ça, on l'a mis dans l'IA cadet. Le haut de la sauce, dongo. Vina yango yele biso facture mobile na registre déjà tindaka yo na beta yele biso facture beta na yo ko to wa tala di keba yo na ye di toto na yo yo na ye di toto na yo o sepeli sanga mona singo to na yo set na yo deux fois na kuzu deux fois na kikosi keba na ngai keba na biloba